Shalom PPDD, shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu bisika nyonso bokutami, tika nzamba lola apambola bino, tika nzamba lola asala bino bolamu. Lelo na ye na deuxième partie ya thème na biso tobandaki kolobela tolobelaki est-ce que un chrétien koyei kopesa dîme, est-ce que vraiment eza obligatoire faut kopesa dîme, est-ce que dîme eza nini. Donc na lobelaki on a première partie ya vidéo na biso soko otalaki yango te na pesi yo pe opportunité na pesi occasion oleka pe otala vidéo wana pour comprendre nini tolobelaki. Et après lelo siko na ye na deuxième partie, et pourquoi faut-il donner la dîme et quel est le secret de donner la dîme. On est entre parenthèses na biso, donc on est sous-thème na biso, quel est le secret de donner la dîme. Donc yango eza thème to partager lelo. Toujours na Malachi, toujours continuer na Malachi chapitre 3, tobandi na 10, tina 12, totangi na kombo na Yesu. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux, si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Pour moi, je menacerai celui qui dévore, et il ne vous détruira pas les fruits de la terre, et la vie ne sera pas stérile dans vos campagnes, dit l'Éternel des armées. De toutes les nations vous diront heureux, car vous serez un pays de délices, dit l'Éternel des armées. Amen. Donc nde tokotanga awa nde totangi awa na Malachi Bible ezoyebisa biso awa nzamba lobi apporter à la maison du trésor de dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux. Secret à kopesa dîme eza nini? Topesaka dîme po topambwama, topesaka dîme po nzambe apambola biso. Nzambe bamekaka ete, nzambe bamekaka ete, mais pona kotia dîme nzambe alobi tomeka ye. Alors mettez-moi de la sorte en épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses de cieux. Abi tianga na épreuve, soko pesi dîme na yo, tianga na épreuve. Okomona ndenge na kofongola ba écluses du cieux, mbula mapambole ko sopanelo en abondance. En abondance, donc les pambole ko sopanela en abondance. Wana nzambe nde mutu ayebisi biso. Na yango na secret ko tia dîme, to chaka dîme po tozala béni. To chaka dîme po nzambe apambola biso. Donc soko tchaka dîme olobi ke na tchaka dîme mais naza béni te. Zonga kati na yo, tala ressource na yo, tala mbongo wana o tchaka dîme soki utaka na nzela nini. Parce que lipamboli ya dîme de konanga ezalaka automatique. Ba msusu pa lobaka nga na pesaka nga dîme te mais naza béni. Malgré na pesaka na dîme te makambo na ngezo kende liboso nyonso nasala ke simba kana zanga kanange loko te naza nga béni. Eza nango mabete. Mais yeba lipamboli wana oza nango ndengo pesaka no dîme te. Quelle que soit bénédiction aux anango, quel que soit oyo aux anango, on les a ba miette. Dès qu'on a ko ebiso za ba miette. Banda siko ko pesa dîme. Banda ko pesa dîme. Yo ko mona ke lipambolo zo betela tolo lelo ke malgré pesa kana ba dîme to za béni o mona ke za ki na ba miette. Donc vrai lipamboli na yo e bomba binde kati na dîme. Soko pesa ka dîme te, na ko encourager on de konanga banda ko pesa dîme. Banda ko pesa dîme, yo komona nde nzamba ko pambola yo. Et puis alobi attends to kitina si to so kitina se awa alobi na ko dévorer. Ba ko mek donc to apesa ka dîme nzamba ba ko protéger na biloko na ye. Soko sala ka musala. Nzambe amona ka intérêt na ye na musala oyo salaka o tchaka 1/10, o pesa ka 1/10 na musala na nzambe. Yeba ke nzamba bando protéger musala na yo. Nzamba ando protéger parce que l'objet n'a ko protéger. Ato loni babi mabelo neza fertilité. Mais tellement yo pesa ka dîme, nzamba ando sala kaka mabelo ne comme fertile et pesa yo mbuma po ozanga kate ya ko pesa 1/10 na musala na ye. Donc nzamba ando pambola ka misala ya maboko no po ozanga kate oya ka ko pesa 1/10 na musala na nzambe. Donc soko pesa ka dîme
yeba ngoke bénédiction eza automatique ato sambeli pona dîme wana te yeba ka tango olongoli ka obike na zui 800 nanga na zui 1000 nanga na longoli 100 € nanga okangi na enveloppe okotisi na enveloppe oke na ngo na église oke pesa pasteur yeba ke tango yo pesi ka pasteur ata o prier te mais nzamba moni ke longoli 1/10 na yo ata obosana ki na ko prier et arrivera pour longoli 1/10 obosana ko prier to comme l'église na bosana ko prier et ça la opacité yeba ke ntango longola ka nzamba mona ki ndozo longola na salaire na yo amona ki ke okosi ete amoni ki okosi amona ki ke okosi ete zaki vraiment 1000 yo longoli na oka 100 olongoli ka 1/10 mabata nzambe okosi ete mabende soko okosi mabende soko ozokosa nzambe ozwi neti 800 otali ke na zwi 800 na longola 80 € belebele bon na otia nanga 50 wana eza nango dîme te ndeko na wana eza dîme te omona pe lipamboli te peut-être oba mosusu balobanga na tiaka dîme na omona nzambe aopambolanga te na oyebi so pourquoi otiaka dîme omona nzambe aopambola te omona lipamboli te mitala kati na yo moko ndeko nanga zonga kati notala mbongo wana eutaka wapi ya mibale tala eske dîme wana vraiment opesaka ndenge vraiment bible ezosenga biso to opesaka yango ndenge yo moko olingi pour monsieur Zaka, net a gagné même sur 2000 €. A autant na sur 2000 € na longola 200 € na pesa nzambe les kebele. Et les kebele. Na pesa 200 € mona a longole 100 €, mona longole 50 €. A boy ko pesa 200 € parce que gagné 2000. A mon 200 € c'est bela o pesa nzambe te. Yeba ki wana za na ngo dîme te. Wana pe o mona lipamboli pete. Yango pozo mona no lipamboli te. Magozo pesa dîme parce que zo pesa dîme non incorrect. O pesa dîme non den nzamba zo senga to pesa te. Yo so omoni ko zumbongo ebele o pesa dîme o pesa dîme den nzamba zo senga te parce que mbongo eleke ebele. Soko poza na 100 o ma di so na 100 €, 10 € ça na lo tata na pesa nzambe. Mais so omoni ko zu 10 000 na longola 1000 € na pesa nzambe. Bele bon. Non pesa ka 200 €. Yango pe moyo opambolama ezate donc zo pesa lipam ozo pesa dîme de bible zo senga biso te yango pozo mona bénédiction te yango pozo mona bénédiction te yo bongisaka ko pesa dîme no malamu o mona de lipamboli ekoyaka automatique yami balezali tala pe ressources no so ozo pesa dîme ozo mona ke ozo pambwa mate tala place ni ozo zela mbongo wana soko kenda ko sala kindumba oyibaka obomaka mbongo ya makila ya bato oke pesa nango dîme yeba ke ozala na obeni te dîme on pas nzambe ekoma nango te parce que ozozwa mbongo na ona voix ya mabe ozozwa mbongo wana na mutoki na ote ozozwa mbongo wana na voix normale te moye pe ozala beni ekozala te donc ozala beni te parce que ozwa mbongo na ona ndenge ya mabe moye pe mona lipamboli ya dîme ekozala te na vie na yo mbongo ki moyibi mbongo ki ndumba mbongo ki escroquerie obi ke mbongo pena na escroquer nanga mutu na kosi nanga mutu et puis olongo li dîme ke pesa nzambe oseno musala punda okozwa na lipamboli nzamba promettre na bana na ete ozwango te lipambola dîme ekolanda ote malgré ça automatique mais pona yo ekokoma automatique te barrière ya mabe wana ya mbongo no ya mabe wana nde kosala ke nzambe akitisa lipamboli na ye te parce que ozwi mbongo no na voix normale te ozwi mbongo no na makila ya bato ozwi mbongo no na escroquerie ozwi mbongo no na kimoyibi ozwi mbongo na yo na nzela ya kindumba na nzela ya koboma na nzela ya makila ya bato donc mbongo wana tokopesa dîme okomona na yo lipamboli na nzambe te parce que ozwi yango na nzela ya mabe nde na oti koloba ya liboso soko ozomona lipamboli te malgré opesaka dîme se ekosaka dîme na yo mabe yo opesaka nzambe soko ozwi 100 € oza na facilité opesa ye 10 €. Soko ozwi 10 000 € to 1000 € napesa 100 € eleki ebele napesa 1000 € soki nazwi 10 000 € nalongola 1000 € napesa nzambe omona yango eleki ebele omona yo olongoli na yo ndenge motema no ezolinga oyo nalongoli nanga 100 nalongoli nanga 50 opesa nzambe ka bamiete mpo ozwi ebele yango mpe moye omona lipamboli na oyo ozopesa nzambe ekozala te parce que opesa dîme na yo mabe donc ya mibale nde na oti kotalisa awa soko ozwa mbongo na voix ya mabe okomona mpe lipamboli ya dîme te na bomoi na yo bandeko na ngai nakosa bino te dîme eza kopesa dîme soko olingi ozala beni soko olingi ozala beni secret vraiment ngai naye kopesa bino bandeko na ngai bopesaka dîme ebele balobaka napesa dîme na ovwamisa paster ovwamisa no paster te opesaka te nzambe ngai nazalaka na bamama moko boye nakoma kobungisa mbongo na banda kobungisa mbongo omona okoki kotekala kosala omona mbongo ekweyaka ngaka mbongo ekweyaka nga mbongo ekweyaka nga naseke tovaka maboko pamba na nde kobungisa mbongo trop na banda kobungisa mbongo trop baseke na nde kopesa dîme te na banda kopesa dîme te nayebaka na secret ya kopesa dîme te
na banda ko bungisa trop na banda ko bungisa mbongo trop na ndako ko esa mbongo to ko sala vraiment bomona pa monta mo zana ngo o se retrouver maboko pa mbongo ezala raté pona banda na ko pesa 10 te na kuta na pasteur na sona pasteur na ibisi tala ndenge za bo na ko esa kambo ata na zana monta bo ata na ko se retrouver kama maboko pamba donc mbongo na ngai bunga kaka ko ya kaka donc pasteur na bien en tout cas c'est quand na pesa yo so lingi vraiment nzamba protéger mbongo na yo conseil wana pasteur na ngam pesa ngango alors soko ngomo na lipamboli olingi mbongo ne bunga lisu te banda ko pesa 10 banda ko pesa 10 conseil wana pasteur na ngam pesa ngango na zo ki pe passer na zo ki pe conseil wana na tiake ngona misala na koma ko pesa 10 banda na koma ko pesa 10 banda na koma ko pesa 10 bande ko na ngai na web sabino donc oh vraiment tout temps dans la Bible awa les dieux de la Bible aza fidèle nzamba ko sarate alors baza ka sima maloba ne pona ko kokisa o ya loba kitika la kawi et amen donc na koma ki komona bénédiction na nyoso na osala na tika na suko bungisa mbongo te ona ko isambongo ona bungisa mbongo ona mona ndenge na bale ko za ko kwesa mbongo ko bungisa mbongo o se retrouver akina bo osutuka bwe o se retrouver ozaki na mbongo et après mbongo ane bungi mbongo ane limozo ya sute mbongo ke wapi banda na koma ko pesa dimba ndeko na ngai na bungisa bisu mbongo te et puis nazo mona nazo pambwama et ben depuis que ça n'a pas passé atteint à 1000 euros pour la longue la 5 euros na pesa nzambe tant tellement na mona que ah te passer na chose qui na raison to banda na comment pesa dim na bungisa lisu mbongo te bakisama mbongo kute koma ko ya penza yango moko na facilité na bungisa su mbongo te tellement na mona ki secret wana vraiment ko pesa dim nde pambola batu boye ko pesa dim nde pambola batu boye yango pe na ko encourager soko pesa ka dim te ndeko na banda o pesa dim o mona o nzamba o salela yo o komona nde nzamba o kokisama lubane na bomo ino secret ya dim di pambola ya dim eza automatique automatique mais pesa ka dim na ona voix ya malamu ezala mbongo ya malamu ezala mbongo ki moyibi te ezala mbongo ki ndumba te ezala mbongo makila batu te ezala mbongo ya escroquerie te ezala mbongo ya vengeance te ezala ba mbongo ya malamu yango nde kene ko offrir nzambe kolinga te nzambe aboya offrande na yo aboya dim na yo ndenga boya ki ya Caïn linga ozala Abel linga dim na yo ezala lokola offrande ya Abel et mata vraiment ezala parfait de bonne odeur na miso na nzambe nzamba yamba yango pote lipamboli na ye elanda yo mais kolinga te dim ozo memela nzambe ezala lokola offrande ya Caïn wa azopesa na haine azopesa na kimota mabe oyo eza nzela mabe na nzela makila batu na nzela mitwa batu kolinga te offrande ezala offrande ya Caïn kolinga te dim ezala dim ya Caïn fait que nzambe aboya yango vraiment soki ozopesa ka dim na malamu soko pesa ka dim te na encourager continuer ko pesa dim ezala pe dim ozo tana mutoki na yo moko ezala o bakabeli yo na nzela malamu o memi ofri nzambe et puis okomona lipambo la nzambe ndenge kolanda yo donc yango message na yaki na partager na bino bande konanga vraiment soko zo ko bomba ngo pour yo moko te partager commenter aimer pe soki non o s'abonner na chaîne na ngai te pourquoi pas s'abonner pour na kotombola musala na nzambe ekende liboso soki Jésus-Christ de Nazareth azongi te soki apesi souffle de vie wana tokutanya la prochaine bye.